Nana confiance kaka ya Nzambe. Nana confiance ya Papa Kimbangu. Nana confiance bitumba ya président Kasavubu na Lumbuma na maréchal Mobutu na ko gagner bino. Na ko gagner bino dans tous les cas de figure to ko gagner bino na zoe bisabino. Mboka na ya batuchi. Hein? Obo ketu wa mosala ne ko finga. Me bino mosala na bino bozolia na baro. Wande bozo boma peuple ya Nzambe na moment oyo partout na ba walikali na ba WhatsApp na ba do armée Centrafrique côté zo boma armée soudanais bazo boma peuple na nko kaka armée ougandaise Museveni na Kagame bazo boma peuple na biso Zambi pe komo boma peuple na biso to kana munoko to lobate to tikela bino mabele bolia bomengo ya se ya mabele wana tala mutu moko boyaga na 1997 a sereche le kolo bozu bozo betra be étranger maboko peuple ya ndenge nini ya loga munoko nini po peuple ayoka boku kufa mabe bosi boku fi na esprit bo bozila boku fa na chair hein bazo pie kanamba zo pie mutu moko ya ki maboko mi ba a komi milliardaire batone ba bel numba ba ibi ba 100 millions ba 135 millions ba kameri bazo iba ba Félix bazo ngana ko tala procès a kameri kameri caméléon depuis ayala mboka na biso kaka menteur lokutana lokuta ba salani bozo zida bino na mo ovani lumba tongo zo na procès a kameri bo ba fou bo ma boma peuple bo komi perdu bo sa ma boma au le bolanda voya Nzambe bo komi perdu le peuple zaïwa hein bande kunangai ba kinwa hein bana ya kinsesui bana ya makala bana ya kaluka hein bana ya gombe bana barumbu bana kingabwa bana komina kisasa bana lingwala bana ya kasavuvu bana ya ngiringiri bana ya bumbu bana ya selembao bana ya bandal bana ya kitambo magasin bana ngaliema bana mbiza devo mbiza ipen mbiza pigeon mbiza telecom bana cité mama mobutu bana monga fula cité salongo bana rompwengaba bana ya matetina lemba bana ya yolo bana ya mombele bana limete bana masina bana njili bana kimbantieke bana ya kikole bana ya maluku peuple bolamuka peuple bolamuka peuple bolamuka koma bato bakoyi kolalisa bino boye nation momeyebi droit na bino te nani akolibere bino ba chaîne ere na mitema na bino bazairwa bakinwa bokata ba chaîne bazairwa bakinwa bokata ba chaîne pardon boza ya kokufa hein peuple mumba ozo kufa na malaria ozo kufa na typhoïde bendie na mboka ya bendie masanga bateka kate suba zio zote ka masanga ba kubomayo me ba ikutira bino izini ya masanga ya makazi ezo longola bino mino tala ne boko ba jeune mumba boko mimi so rouge bo tiki ba mande fribele ba kinwa boza 15 millions d'habitants ba kinwa hein boza 15 millions d'habitants comment boko ki ko comme esclave na 21e siècle comment boko ki ko kufa boy vivant bozo mona bozo kufa vivant hein ba bomi bino ba kundi bino vivant boko mi perdi boko mi faible ba kinwa babo mabino te boko moka meme akoki kokata singa pa akimi akoti zamba aboyi liwa me bino ba kinwa botie mutu bakata boko mi perdi ba kinwa quelle sorte ya peuple ya lora sokoko boza ndenge nini ba kinwa koma bato groupe ya bato moko banyokola bino baboma bino bato bazokufa na beni na babutembo etali bino te bino bovanelika kisasa moya kisasa bovanelika masanga bovanelika ba groupe de prière o bakangi eglise ese kufi nga nazoyebisa bino
bazongi serabino na ba Rwanda na ba Felix biso to kwa ko disparaître biloko to wana to kutinda bino na formation to kutinda bino na bilanga to kutinda bino na misala boko sala misala bolinga bolinga te les 30 juin 60 après l'indépendance bozo defamapa bozo defamapa bozo lia mitu ya soso bakinwa bokomo lia makolo ya soso bokomi kolia bambwa ba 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 bokomi kolia ba les gardes de bœuf bandeko ya pembe bosambwe na libongo kaka na na, na izame bateka mbisi oko somba mbisi te oza faible van nzambe akosala quel dieu Nzambe asaliyo obotami na libuma mama na yo okoli mama potiyo osumbeli mama osubeli mama mama pangusyo toilette na yo ajo komi bwe faible zoko kakolesa ba parenté okomi afebi kobeta kadame ba Rwandais zoya komi milliardaire nemi milliardaire général olenga milliardaire ba étranger ba chinois ba libanais ba pakistanais Baye ko détruire bino ba kinois. Mais le jour de la libération est proche. Il est temps de se préparer, armée terrestre, armée à Babylone, et ko détruire bino. Nzamba se a détruire bino ba kinois. Boko mona makambe ko le kanambo kawana. Koma boko ki koteka boko njina bino boy. Koma boko ki koteka mboka na bino boy. Koma boko ki ko zanga sens ya nation. Hein? Obiso bana RDC loko makasi kaka na ba théâtre kaka na ba bal distraction nde bozé loko makasi mais pour ko défendre vie na yo ko défendre dollar et comme na 20000 normal ba bakangere bino bazando botuna kate bo bino na botra ba police po ba police na ba futa ka bangote siko ba police na ba komi ko botola bino ba portable mais il fait beau tombuka boza 15 millions d'habitants Hein? 15 millions d'habitants, mes frères et sœurs, Zaïrois, Bakinois, Bosunga bana Bazaï, Bandundu, bana Goma, Yauvira Bukavu, Butembo Beni, Kisangani, Bunia, Isiro, Kindu Maniema, Équateur, Bajen, Koma Bokoki Kokoma Paris, Ndengiwana, Bomon en Amérique, Babomi Motomoko, Makila ne gangi. États-Unis batie couvre-feu bato bazo to sa yango te po trop c'est trop. Koma boko ki koko ma faible bato bazo sakana na esprit na bino. Félix a quoi? Félix o azala ki a momeli whisky moi bia whisky nangai. Un illettré vagabond. Bon Félix, toi tu es qui toi? Un illettré vagabond. Bourrique de naissance Félix et tu lolo. Tale longi mabe mongol ki zengi. Le lokei, ozala na pouvoir moko sans pouvoir. Tu diriges rien, tu contrôles rien, tu maîtrises rien. Pe batouba van ba omona bina ki Félix azana pouvoir moko te. Bande konanga a Kasaï occidental, Kasaï oriental. Et ta ki bozo comprendre te, boko comprendre nango bientôt. Boko comprendre nango na modèle, mokilwa ni fe koufa na moto. Pe mote se peli na mite manabino mokilia Félix et Tulolo il fait koufa na moto trop c'est trop quelle humiliation nous sommes humiliés parlement Janine Mabundu azo finga Abel Nyumba Kutu a fingi Félix a bisoko za mobali kanga Alexis Tambwe Mwamba pour moi on est trop peli sur moto kanga e Yamona, ba misi tango fort, na ba John Numbi, ba genero tout bazana, baza na Arlette na kina Kingakat. Kuna na kankokolo, na ba officier militaire, ba botola ba militaire Zaïrois Minduki, lelo mona na kota ba officier, na ba tante, ba militaire rwandais bien armé na kankokolo. Na mosoyo, Karine Lokosu, Oyaboma, Rossi Mkenichimanga, Abano Tambola, na Mercedes Mokobo ya 230, Sikwa Komo Tambola, na Jipi, Yaba Milite, Kari Lokosu, Okima, Obombala na Kanko Kolo, Toyebi, Kari Lokosu, Ozana Kanko Kolo, Okima, Okima, Toko Kufa, Toko Kupeyo, Moso par Moso,
makila ya rosé ko se venger yo bo maro simu ke ditimanga okyo bomba na kaku okosambwa yo okosambwa bande kunangai ba diaspora ya France ba diaspora ya France ba ba jeune ya France ya Suisse ya Allemagne bano ba botania wana ba Londres na ba Belgique na ba Luxembourg na Hollande Pays-Bas na Autriche na Italie na Espagne na Norvège Danemark Suède Israël Maroc Tunisie Algérie partout bozali na Chine na Brésil na Corée du Sud Corée du Nord na Japon na Canada na les États-Unis d'Amérique na Afrique du Sud na Zimbabwe na Mozambique na Malawi na Zambie partout bozali na Congo Brazzaville Tine na Pointe Noire na Gabon na Angola na Luanda na Mokila ya Lora Sokoko partout ba obande ko bazali na Cameroun na Abidjan Côte d'Ivoire Guinée Conakry Guinée Bissau Guinée Équatoriale partout bazali na Togo na Nigeria na Ghana na Botswana partout bozali bande ko nangai L'air est grave, l'air a sonné. Ba diaspora boza na Kenya, na Uganda, na Tanzanie, bo fungwama, na Russie, na Pologne, partout ba diaspora boza na quatre coins de planète, bo aider bitumba oyo, bo été ya ba famille, bo zwa ba leadership na ba famille, bo yebisa ba famille vérité, bo yebisa ba famille vérité, bo longwa na bo nyama, bo longwa. Ba peuple de Dieu, diaspora na souva kamboka, diaspora na libera kamboka, mes frères et sœurs diaspora, bon longwa na bonyama, bon longwa na distraction, bon longwa bande konangai, bon tik, ma belle keiba jeune, bon soit leadership, est-ce que motoka farir kori ko manipule yo jeune, wana mboko kori ko soit crédit andako. Crédit à voiture, au gros fond de l'entreprise, nayo, n'ego panatana mboke zala libéré, bozunga na mboka, pona bosala na mboka, bande kunangai, bolamuka, l'air est grave, mes frères et sœurs, bolongwa na ba idolatrie, ya ba werera bongisi vie ya bana nae, jibira bongisi vie ya bana nae, a kole sa yote malanda ngulu mukolo ya poto safelota esclave ba mizise bazo simbilisa kabino milanga mai na besome likola libanga okoki kosa l'effort na vie nao oleki meme farira oleki meme wazikwara oleki meme jibira oleki meme kofira koma ba jeune boko koma complexe bwe Farira lali yozo landai soki le lolo bito libere mboka ba jeune boko zonga bo créer misala bo pesa ba dekona ba jeune bo longwa na buzoba ba jeune Europe bo tanga ba classe bo profiter na ba université ao bo tanga ba classe ba jeune bo tanga ba classe mes frères bo sala ba formation le lolo zali na ba nouvelle technologie bo s'intégrer bo profiter Baboma éducation kanambe un illettré de poids botama asimata bikite kanambe illettré yaba illettré bourgi rwandais tout yon Zoé illettré Jeannette kanambe illettré Félix illettré ba mongole na tête à pays mes frères comment beaucoup qui côté kambo kanabino boy comment beaucoup qui quoi abandonner mbo kanabino boy mes frères et sœurs bazaïwa qu'est-ce que se passe nini yango faiblir bino boy Boti kulanda kabama, songe, baluba ke, basala ke, talab américain, bakote, Félix. Bino boy bi famille onate, famille am lokuta. Ese moto kanga na kulanda Félix atana une seconde. Hein? Bozo mona pina ke, moto azana pouvoir te, nazo tuna bino question pour le champion. Parlement ya kanami, sénat ya kanami. Boye bisangai loani no Félix a kolekisa na parlement pour avoir Félix a tombambo ki faza na parlement na sina pour voter budget ya Kasa occidental Kasa oriental boye bisangai mes frères et sœurs quelle ignorance bozaba ignorant
chef d'état-major ya Kanambe a Tchéwana, ministre de la Défense ya Kanambe, gouverneur à banque ya Kanambe, majorité à ba ministre ya Kanambe, premier ministre ya Kanambe, mes frères, atabatu bazalaka ba zoba, ataboza zoba yango, 85 millions d'habitants. Bokomi faible en esprit, bomiti ki ba bomabino ba estremine bino, 85 millions d'habitants, nation et koufi tozali sous nation te, état n'existe pas, l'état n'existe pas, toza nation te, toza effacé, na quatre coins ya planète nous sommes effacés, toza peuple te, mes frères. Tant on a zo le cas, on a zo zoom, mais ça veut dire que vous à la bateau, vous à la nation, na kati ya nation lobi, vous à la peuple, na kati, nous sommes riches. Pourquoi que ni Brazzaville, ni Angola, ni pays moko, tous à riches.